Mbote na biso balandi nyonso tu ya Yolande Balengola TV. Napesi bino bambote ba place suzali. Je vous love beaucoup, vraiment na libino mingi. Ba nyonso tu ba s'abonner na chaîne nanga Yolande Balengola TV. Je vous salue dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ba nyonso tu ya ngai ba batalanga ba balinganga. Maman bino yeyo, mon le belinga bino yeyo Yolande Balengola TV. Vraiment sans oublier la pesi mbote nanga et pas radio lokole TV Fisto Pelende papa na Sedek ba mbote belé na pesi mbote nanga et pas ya Deborah le kaka ma ficherie na pesi mbote nanga et pas ya Naomi na pesi mbote nanga et pas ya Nelly Shadrach exaucé mes enfants que j'aime beaucoup Gisèle Isangis na pesi mbote belé. Sans oublier ma copine, ma petite sœur chérie, Didi na 100 kg TV. Bambo Tebele, na bo sanité groupe na biso ya WhatsApp, ya ba chroniqueur. Si je me trompe pas, ya ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Na pesi JDT la Cerci, Bambo Tebele vraiment boni misanga. Ba on est tous dans la gata groupe wana, je vous salue dans le nom de Jésus-Christ. Lelo to elika na sujet autour loba. Autour la coloniaux sur les réseaux sociaux, autour lobela chaque jour na les réseaux sociaux. Ba influenceuse ya Dubaï, ba porte-à-porte wana vraiment et ça lui passe. Je crois que na ote ko ça live moko awa na la kisibino ba vidéo. Boyebi kaka YouTube a permettre ka nyonso tout elekate to tsaka ke vidéo ko kozala ya mabe mais yo ko ka yo beti li solo mais il faut ko cacher ba biloko na YouTube alingara. Vraiment biloko wana emonana te mais je crois na koyela biso kaka na téléphone bono relaxa bino ata muke bomona ba influenceur oyo baza kokende kosala na YouTube baza kokosala na Dubaï bomona koma bandeko na biso ya basi biloko bazo sala et ça la passe makasi na éviter donc ba biso oyo tozoluka vie na ndenge ya normal toke nango molo na éviter soki toza bien te to so tozo vivre na ba souffrance na éviter pour vivre bien il faut tambola kana ba jet privé to soit pour vivre bien il faut oparaître kaka ba mona yo ozotambola ba mituka ya ba cher ozoto comme ko vivre so na condition ya ndenge nini bandeko nanga lelo na lobaki na osala audio te na osala audio te na eli bino penda live bomona mama abilo Yolande Balengola TV bo comprendre que vie eza na moya olia bakaka te vie eza molo malembe avec le temps comme Dieu est bon Nzambe soki ozotalela ka Nzambe opesi confiance no epa Nzambe Nzamba ko pambola yo ndenge moko Nzamba zo pambola biso tona ba million te mais o eza riche kat nanga eza pema na bomoya mais tozotala ba influenceuse wana bazo melate na bomoya to utuko la Sabino ndeko la biso Monique o amibwaki na 7e niveau atiki mbongo atiki nyonso akende kolia kaka ye moko akende kola na bamwa ye moko akende kola na banyau ye moko alingaki apparaître na mokili mais lelo batimbeli cop na ye soni ekangi ye amimoni nzela kobima te amibwaki na 7e niveau. Mais yonanga otoza na biso na budget privé te yonanga otoza na mituka baliksi te kana makolo kana ba transport ya kowelela kana ba moto ya tozo vivre kitoko parce que toza na eloko eza riche eza plus riche kat na biso eloko eza plus riche kat na biso eza pema na bomo eza pema otoza nango donc muto ya ko intimider yo te omoni muninga na yo bozaki na ye na tango pasi oye komona na moment donné mo muninga changer vie kotuna ye te yaya kotuna ye to komi boende nini yaya kotuna ye te taleka lokwa ndako ezika kotuna ye te olikoye ba secret na ye azwi mbongo wapi to alokoti wapi to akomi kosala wapi kotuna ye te excès ya koya kotuna wana nde lelo ba camarade ebele pe bakoti na libulu na yango nga mama na bino mopandisango na ye koyebisela biso bandeko na nga kaka mukie oza nango dondwa tellement que yesu aza na bomoi yo lobaka le panier circule encore lelo eza tour na bango lobi mpe tour na ngai ekozala omoni ya voie normale eumelaka ya badubai wana neti nga lelo bendenge kopa dubai ekomi pardon topesi ata oyo kokabelaka biye dubai na okende te babi baozela bafika na aéroport babi baozela batuka na aéroport lelo atoyelinga kopa dubai
na okende te kandi na olobake lelo ata moto ayelinga biya Dubai na okende te Dubai lelo eza na réputation ya mabe makasi neti nga mpe lelo na otrace nanga bato baoke Dubai te parce que koyoka bainformation koyoka oyo nde bazolobela antuka ekomi kobangisa balobi bakomi kozela nde bato na aéroport mpenza okoya boye ntango so oye na fone oyekebakeba oye na ba $5,000 na yo mpo kosumba biloko bapropose 20 000 balobi na bafemme marie liste eza mulongo oyo tomoni oyo eza nanu eloko te babi liste eza mulongo na yango naye koyebisa bandeko na nga vie ya presse efutaka te oza na camarade moko boye abongi kaka boye boyebeli mutu na makolo te yaya akosutukela ye te eza na bana ebele bapara na bango batunaka na bango te ozwi mbongo wapi lelo komi boye kopi nini osalaki batunaka na bango te so tobi totala neti exemple na bandako mosusu toyebi ke kongo na biso eza na pasi vraiment eza na bana mosusu banda bakola na ndako bapara na bango nano ata para apesa ye argent de poche te ata ya $10 ou bien ata $50 no bapesa ye te mwana komi na 13 ans mwana komi kominukela vie ye moko me balalaka ndako moko na papa na ye na mama na ye me aza kominukela vie ye moko mwana wana pene soko azwi kopa boye estce papa opekisa ye papa opekisa ye te po akoyebisa be papa ata bayebisi papa vérité papa olobaka asini ozwa mbongo to bongo papa oyebise te opekisa mwana eloko te mwana ana akei mpe kopa Dubai papa osutuki ke mwana 18 ans oyo opesi ye capital ate ya $50 te mais osutuki kaka ke mwana ayeli yo grand cop mwana komo okeba Dubai mwana sombi bajipa minene mwana otambola na bajet privé papa yo otuna eloko te papa mpona yo ozomona kake peut-être mwana nga bete libako akutene chéri moko boye chéri wana moto asali ye boye mais chéri wana yo papa omona ye te apesela te vere amasanga te mais papa komo otuta mpe tolo na Congo na quartier mwana nga kendaka Dubai mwana nga fungola magasin mwana nga tambola na mituka ya kitoko wana mpe papa ozota soki mutuka ebebi mwana apesanga oyo osomba ya sika donc yo papa olio lukoyeba na osukisa mbongo wana eutaki wapi okoyeba te eloko te yo osepelika bomengo mwana ayeli yo omoni lelo yakuka komobima na poasa baparent irresponsable bomo bana bino nde basambusi bino bomoni bana nde basambusi bino koma yo papa mama olalaka na mwana na yo ovandaka na mwana age ya 18 ans biso quand même toza biso na pays d'Europe te Congo na biso eza na passe eza na bacrise eza na bamédiocrité eza na Congo toza kuti na ngai na bapays ezanga loi tozala na biso na loi te na Congo mais na bapays européen ya Europe eza normal mwana 18 ans akokeba opese l'état nde moto epese ndaku l'état nde moto ekolongola ye ok bino mo para boza conseil boyebi ke l'été pesa mwana bino mbongo place boye ndaku place boye l'été pesa mwana bino musala boyebi ke revenu o ndeluto mwana biso lola komi boye azwa revenu boye bapara boyebi nyonso mais biso na Congo bapara tokontrolaka bana te tolandelaka bana te omona mwana 18 ans aki ekofutela ndaku yo paro okolandela te tamsi yo paro ofutaka ndako ya $100 mais mwana kofuta ndako ya $500 to ndako ya $300 paro ozoya mpe na ndako ya mwana omoni lix oyo na kati ya ndako na bino bapara mwana tira koza kokola na condition na te me yo ozokenda ndako ya mwana aza na 18 ans 20 ans 22 ans paro omoni lix yo ofuta ndako ya $100 me mwana ofuta ndako ya $300 okotuna ata mwana teke ozoka mbongo yango wapi en tout cas bapara kala félicitation para kala jamais mwana ye na mwana bakabonaka so mwana bali soki mwana bali nde ye na mwana bakabwani tozoyeba bajeune garçon to batonto ebele na Congo en tout cas ti 40 ans toyebaka biso moto André Kabila babwakelaka bagarçon ya Congo bajeton congolais ti 40 ans chez baparent na Congo baparent kala bazala bongo batikaka bana baki ofutela pamba te donc mwana fa bima na ndako ya parent il faut assurance moko assurer pena papa ke amoni mpe ke mwana azwaka salaire asalaka soit cope na ye aza na capacité ya kofuta ndako mais lelo baparent ya lelo en tout cas batunaka lisusu te donc bango moku nde bakoma kobengana bana na ndako
na makasi omona déjà que na tongo tango zaki na 5 ans bapesa ngo ti na tongo na poko bapesa na 10 ans bapesa ko badoko ba 11 12 13 hey ya ekomi na tongo eza pona bana na pokwa débrouillez-vous siko débrouillez-vous wana vraiment mwana oke ozwa wapi bomoni ba porte o biso mo ba parents to fungoli biso ba parents congolais saliso na kona ba congolais te parce que faire à Dubaï oyo eza presque ba africain nyonso eloko nga nazo comprendre te comment biso ba africain toza ba zoba est-ce que na ba Dubaï wana na ba pays d'arabe wana baza na ba jeune fille te baza na ba jeune fille baza na basi o baza pe na pasi baza pe na poso ba $20,000 wana poni boko sumbela boko kaka na munoko te donc biso penza ba africain bazwi biso lokwa ba faux sceptique penza ke nie pene ke na okota ne na faux sceptique donc minoko ba femme ba africain et comme na monde faux sceptique mais biso moko to sosola te yango monika lo poso la biso ba noir na ba mindele simba te parce que ba mindele ba mona biso penda chose boza na ona kisabino ka exemple bino mo mona penda ndenge ndeko na biso mwasi penda ndenge azobdo afungoli penda munoko penda ke kaka pena ndenge zo kote nzambe pardon wana mbongo apasi nayebi te so biso tofifwa na bapasi nayebi te zela nalakisa bino vraiment esali pasi bandeko na nga bomona pena bino moko bomona bino botala ndenge ezokitela ye mpenza tala ndenge azolia yango botala ndenge azolia botala ndenge azolia pasi makasi vraiment pasi nyonso wana ka likolo ni ya $20,000 bandeko na nga bolimbisi likolo ya $20,000 likolo ya $20,000 eloko ekomemolola te ekomemo place moko te kandebi beyebisi biso vanité de vanité komanga na kopedre bomoi na nga mpo na biloko ya mokili esali pasi makasi kande nazoloba komanga na kopedre bomoi na nga likolo ya biloko ya mokili na kopedre penda ki dignité na nga ki personnalité na ngai likolo ya biloko ya mokili bandeko na nga ba influenceuse o bozokende Dubai mpo na koya kobebisela biso génération nga leo naye kopesa na bana basi nyonso ona bokoti na kati ya misala wana te lelo batundaka lisumu ninga te kongindi nde nini mbongo lelo eza mbongo malamu te mbongo lelo ezoya par-ci par-là o leo tomoni ya bakaka me bambongo lelo ekomi koya na bamoyen ebele omoni camarade no anginda kotuna ye te nyonso wana nga nazopesa mpe bafote bamboka na biso yango nde ekomisi bana na biso basala n'importe quoi yango ekomisi bandeko na biso basala n'importe quoi na ya basi na ya mibali tala lelo ndenge kipede ekoma nango officiel na Congo likolo ni likolo ya pasi banani bazokomisa bana na biso ya mibali bapede balibane oyo baza kuna na Congo jeune garçon akomi na âge ya 15 ans bapara basombelaki eso elamba te basombelaki eketi te azomona baninga propre libanda ye salite osani ake oteka nsima bakontinue so bazasala babiro wana bakoma na bango bapede bango wana neti bazoya kobebisa génération oyo ya mike ya bandeko na biso ya mibali ya baleki na biso ya baya na biso ya bana na biso esala pasi makasi bana baotanga classe misala na Congo ezalaka te misala na Congo ezalaka te okomonaka papa moko ya 60 ans 70 ans azalaka na même bureau wana papa moko ya ba 55 ans azalaka na même bureau wana mais toza na bano bauti kosisa ba licence bazali bano mpe bazwi ba diplôme bazali oki baza te na possibilité ya okende otanga université te mais musala mpe kosala eza te bana bakokoma bacrochard te ndeni bana bakolia bakaka te ndeni en tout cas bakonza mboka likambo oyo nyonso ekola na bapays africain nyonso neti nga na oloba tanke congolaise esala somi nde ya bakonza mboka na biso parce que misala eza te so misala ezalaki bana biso wana bandeko na biso to baleki na biso bakoki kolia kaka te ti bakokende kolia kaka parce que possibilité eza te baparent possibilité ezalaka te baparent baa na bozwi te baparent baboti bana na souffrance na pasi bana bakoli mpe kaka na pasi bana batali te pasi oyo ya baparent oyo
biso photo sala ka bo pas to défendre cause ya ba parents na biso place wana bino bana bo sala ba erreur parce que parents ça sala ki vie na ye mais parents wana na temps wana ezala pe na bato bana ko sala mabe mais ba parents na bino ba boye ki kokota parce que balingi baliesa bino bana bango na mutoki normal mais yo siko mwana olingi o signer loko mo bo polongo la parents na pas cité parents ça sali vie na ye sili yo siko no zawana soki omoni ke ezosimba te nga nalobaka koteka ta liboso ya ndako eza kutu likambo basimbelaka kisi te mama ndeko na nga ozotala nga ne ya mobali na ya mwasi koteka ta liboso ya ndako eza kosimbela kisi te ezosimba te bamama lopangu na kongo bazala na bango mpe mindondo te tia biloko no liboso ya ndako teka soki oza mwana mobali oluki ata mwa fois $50 te ya $100 otia ta bureau d'échange no wana vi ezalaka molomolo malembe vie ya pressé efutaka nango te tala bandeko na biso bazokufa ba moins de 30 ans bazokufa na ba moins de 30 ans bazokufa moins de 30 ans bazokufa basali pe vite barenie pete barenie kana moki tokomona bona ba jet privé tomona na mituka ba cher tomona bango bazoparaître bato mona bango ke oui ça va mais bazo retrancher ba âge na bango même mandé de soleil ça mère biso en Afrique du Sud mon auto monaki akolaki a histoire tout ko mona mwana biso akotaki na cercueil na Congo je crois na hotel kotiango bo monaki eza passe lelo mwana biso na kufi makambo ebimebele mais biso toza na mboko oyo tozoyebisaka bana biso botala exemple oto oyoka soki eza vrai ou faux. En tout cas, biso que tant que des parents, tu fungoli permis pour le moment à Rolandela bana. Vie pressée sous ezana tinateur. Bana mususu batanga na ye. Tu yebi biso mon boko ne passe misale za rapasi so bana bazu métrique. Ba si to yebi biso moko ba condition ezala to yebi. Tu yebi pe misala o bana biso basalaka. Mais quand ya muke wana ba se retrouvera na bango. Po basala chez ba parents. Mon salaire ne ezara yeye. Ezara yeye pour na ba besoin na ye. Ça se retrouve à bango. Yo monika mwana moko tiki pena ba camarade batanga na bango pene kari ya mulai. Quelque part eza suspect. Eza suspect. Na mboko parents no soto melara mwana mbondo. Mais tant yo zo mela mwana mbondo. Mais 99 jours ezara biso jour mo ezara ya nzambe. La vérité finira par triompher. Siko lelo. Vérité yebani ezala ya solo za lokuta mais o ezobeta mo presque batu nyonso baka na liloba moko ezali pasi makasi communauté congolaise ezali pasi bakonza mboka na biso Congo bobwaka na omisu na jeunesse nam botala na babiro wana yango na Congo pension ezala te elonga ninga na yeba pension ezala te po ezala ka batu moko kande ba répéta ka batu moko nde ba répéta oyebaka bando oyebaka ozaka mwana mukie na poste wana ti okomi boye kaka yeka na poste wana siko bano bazotanga ba classe wana siko bakosela wapi yango lomoni bana to bandeko na biso mibali to ya basi bafingisi peuple congolais likolo ya pasi bana mibali tellement bayibi place akozwa ezalaka nango te so aza na départ te ateki naka nsima est ce que bakonza mboka baomona ndenge doki pede tondi pene na kati ya Congo bazomona te pede aza motu lokola yo andimaki te akoma na vie wana souffrance nini te komise na vie wana mpo na nini bakokanga motema te sikoyo boba mibalo bakokanga mitema malgré la souffrance mais bavandi kaka baotaka espoir ka bayebi kaka ke un jour les paniers circuit un jour nzambe ovisite penga nde bawana nga na oteya mais baoyo si bokweyaki soki deja si bokweyaki bozwaki bosorganizaki ata na mokie please eza nzela malamu te bokata na baoyo boza na badubai baémission na biso etambolaka partout batalaka biso Serge Jenny Mubiala partager bandeko na nga nyonso tu botala baémission na nga bopartage
Bon s'abonner, ko s'abonner za eloko obondela te. Bozo sungaka biso pa lobi to ya to pesa bino pe ba nouvelle. Mutu mususu amona tali émission na opene bo silicity na suka me asabona na été. Ata commentaire au tiate, ata ko aimer au tiate. Bino bolingaka place o bakenda ko péter ba plat. Place o bakenda ko clasher nde place au Congola lingaka. Place o ba ka osala analyse kitoko omona ngo boring. Amona ngo boring. Mais ngai te nazabo na ko kolanda mutu te. Na yela YouTube na lolenge nanga. Donc na ko luka te ke on likola ba abonné, to likolo ya ba vue na perdre kibongai. Pa batu batala nga na yeba na mokili mobimba. Na yeba na mokili mobimba. Lobi na okufa te, na okufa karati. Na YouTube na tiki. Donc mieux vaut que tout ça botala nga ta mi balé bo partager. Ate batu ba otala ba ko aimer na bango te nzamba otindi nga ba vrai. Oh un jour bako vanda rappel ba otala analyse na nga ba otala ba conseil na nga ba sepeli. Nde biso bataboto bataboy batu ba s'abonner pa na biso bazate. Batu ba s'abonner pa na biso bazate. Mais ba oya biso ba batami bazali. Ba o ba otala ka biso na ba analyse vrai ba bat bazali. Ba botami déjà ba okola bazali. Peut-être émission na nga ne ko ela été mko émission na nga e ko ela e. Oye ba ke mero aloba ba vérité tikana landa e. Tout ça n'a qu'à pour nous clash raté. Pour nous le bêtise, c'est une toque en abandon à bota matina collabone. Et puis des ballons bêtise. Ce qu'on a le banque pour YouTube. Pour nous dire que sur la lobby bêtise, on a clashé dans une bombe. Eh, n'a bien beau. La femme de quelqu'un, n'a bien beau yaya. Eh, n'a le baran nion son a 50 ans de la mokila sa pesanga. Nion son a 50 ans de la mokili assez à pesanga. Mais na zana jet privé te na senga ngo pété pe na ko senga nzambe jet privé te na kenango wapi na senga nzambe jet privé te na senga nzambe ba délire te na senga nzambe na paraître te ba mona nga danger na senga nzambe na bala gouverneur te na senga nzambe na bala ministre te na senga nzambe ka na zala bien na vie na kele la te na zala muto pasi te parce que na otala ke na mwana le roi des rois donc nga yola ne rozanga te d'autant bo mona nga bo mona Jésus mba moko d'autant Jésus akati na nga na muto nzala te et là on a senga nzambe merci donc nyonso na senga nzambe apesanga na bien te na bien makasi nga mona milula na makasi libala na bala penza la femme de quelqu'un. Eh, bana na bota. Ya. Na la nzala te, posa mote, so mote mananga na minute esengi bo. So atanga mona kokite na bisi chéri nanga mbala moko. So na kokite ata bana nanga mbala moko. Nako ata baleki nanga ba nanga na beleli bango madame apoto jene. So na kokite na beleli mbala moko. Nako lukanini. Na zaka mosa ministre. Na za mo mutuka nanga makezanga kombo. Yanga ekoki pona nga naza très à l'aise au moins te que nyonso na senga nzambe apesanga nzamba apesaka mutu posa motema na ye siko o batu bozo ke koluka pressé ka po ba mona bino boza na vie ya bien yango bozo kufa avant nga na senga nzambe merci butu na moyo nalala nzala te ata na koki kosomba griffe wana te sona lati kimbundi na ngane na lati boyaya ezanga na ngokombo blouso ezani HM eza Zara te non ça no yaya na sobika na mo boutique na nga bien na moni kapo mwena benda na mobimba zana na benda bino no bomona nga na mobimba ya ba moyen na nga ekoki te bandeko na nga bino bobo tala penza ne na bwaka mi na nga boy na bwaka mi mabe na bwaka mi bien très kitoko makasi nga na bongo yo kosumba biloko griffe te na olukani na bwaka mi mabe na bwaka mi kitoko makasi na bwaka mi kitoko pe kano na ndenga mukete ekoki pona nga pena neti nga vi na nga na mona ke ekoki samande na senga nzambe yango moni chaque jour ezalaka matondi na pesa nzambe matondi kitoko mikolo nyonso et puis na yebisaka nzambe nalingi na posa ba jet privé na vi na nga te
na liga na bela posa na ba nouveau genre chaque jour te jamais naza mwasi ya batu naza mwasi ya libala so na sala business nanga naza na moment on ba tambo na calendrier nanga eza na moment na voyager na moment na voyager te donc fona kengela ndako naza mama bana elonga senga nzambe ngwa asenga nzambe te bomona nga Ernest na jet privé bomona nga Ernest na ba avion na ke Dubai na ke Chine na osa course na nani ba o ba ke ba Dubai ba Chine ba kufa te ba o ba otambola ba jet privé ba ngala ba mibuwa kami na 7e niveau te siko ngana ba ona leki muninga bien merci kwanza ba kokisa posa motema nanga c'est ça totika koenvier totika muninga ngindi kotuna ito ngindeli ndenge nini kotuna ite yo kene molo telaka nzambe apeso pema na bomoi telaka nzambe wana kotuna mutu te mokili komi mabe konginda lelo esesu konginda nzambe te batela bomoi na yo batela avenir na yo batela vie na yo ba influencer wana nyonso baokufa baotika ta bana te baokufa moins de 30 ans baorene ka 3 ans 5 ans ça ne sert à quoi na yo moto orene 100 ans moteke ya nzambe eumelaka mais eza richesse ya kitoko diaba yeli oyo kapesi yo mbala moko mais oyo babengaka biloko ya bachinois eumelaka te c'est ça okolata no sano ndenge alati nanga sano nanga boye mais eza qualité elabo esali 2 ans eloko esika na nzoto nanga eza te nyonso ya kala eloko esika eza te elabo esali 2 ans so bozonga te na bafacebook nanga bobetila bafacebook nanga bomona elamba oyo esali 2 ans mais eza qualité parce que biso na fruit du cycle bilamba ezala ya qualité na fruit du cycle bilamba ezalaka ya qualité mpenza ya qualité vraiment nalingi bino mingi boaime bopartage video oyo bopartage live oyo bopartage vraiment mpona bandeko na biso oyo bomesana koenvie lisusu motu te lelo ya kokoki komobima na poisa boenvie motu te tour na yo eza tour na nga te tour na nga eza tour na yo te lepanie circuit encore lelo ya nga lobi ya yo nzambe aza mpona bato nyonso nalingi bino mingi nzambe apambola bino des gros bisous bye